Toyaki envoûté, azwi biso mbongo na biso na banque. Mpo nga bato nyonso bapia nga mbongo na maboko na bango bake Western batie soit bango batiaka wana ba MoneyGram batindeli ba chef ya ba groupe, ba chef ya ba groupe banini bakangisi ba, ba, après batindeli nga to mère fa. Sikoyo ba victime baza wapi? Ba victime bazala te, etikala bongo. Wana eza ya 2000 2022 nde aloba bongo. Bango nyonso so olandi GG ezotourne kaka na mbongo. Bango nyonso wana eyaka mbongo. Nde bamonaka ba chinois basala nde epia bango vertige. Aya akosi yo. Nakuti plainte eza te, baporte nga plainte te. Ebo place ye ayaki wana nde place baportaka plainte. Wana eza la police ya quartier. Omoni nde twaka na quartier so otie miziki makasi to bato babundi. Eh, nde la police batiela biso ya pembeni mpo la police na biso ya monene ezalaka na as kuna na se, donc ezalaka na nini un peu distance quoi, eya na ville mosusu, mais eza la police ya biso bato ya nini awa ya Flandre kuna nde oporte plainte nde mpe ye ayebi mpo nde kota porte anga plainte ke nalia. Nango na tuni mpo azongi place wana te, koto dossier ezalaka de akimi kuna pourquoi? Mpo bagangelaka ye. Et puis awa ere aye pembeni azokosa nga na ya ayebi ke soki nga nde nabimi nga na okóma na tort omoni, mais ye abaye ye moto oye epa na nga ye moko alobi eza dipa epa na nga na place ye azalaki mpo ani ye ayaki ne kambamo te, alingi nga na ya mpo akosa nga nayaki ya epa na bino na polise ale ye aye kolanda nga awa aye kobundisa nga mpo nga nazala na tort, akanisi nga nayebi liwa te ndoki. Sikoyo na bien plainte yango sans procès verbal ezalaka carré. Mama lokuta mpo ayeba soki baporte plainte te, fayaki aki ekote baportaka plainte ye ayebi kuna ndeni yo oyo oyebela yango awa nde ayengaki ayeba bamambo nyonso wana afingi na oyo nyonso alobi apres wana aoyeba sort nango kala mingi te, akozwa convocation na ye. Babi baozela convocation, bakanisi nyonso ya théâtre to bakanisi 2025 ya 2022 zela ye moko amonaki ti amoni nde awanganaki ti ya beaucoup de Etienne eloni etindaki awangana bongo yo moto otiti mosika bongo mokomi awo ya beaucoup de Etienne eyebi eloko ewanganisaki ye. Yoka bato balika na papola mama Kongo mpe bazosenga na papola tokotaka kimia mama Kongo. Karine Mokonzi oyo azali awa, Karine soki awa kolobaka bino makambo baplainte te mpo bino makambo akado tu eza bino moto omemaka Karine na la police. Karine wana asala moto wana tabike na kofunda motu bopolaka kaka boyeli biso ndako eza na cave lelo boyebi toyebi teke ndako ezalaka na baporte, eza na entrée, eza na sous sol, eza na boye. Bolobi ke Karine avandaka na couvre soki mpe nini yango bakoma bino boka moto boyebi yango eza te. Bolobi susu ke Karine aza mokanda ba français ti sikoyo tozozela pièce d'identité yango balakisaki bino wana eza te. Mais oyo ko pièce ya ba français eza 1 mètre 1 na mama banduta baobe baa nango me ti lelo babona bango koposte babombi baokenda babola yango bango koposte eh, oyo baokenga alobi ke no ayaki na rendez-vous na l'école ya mwana mama Kongo, rendez-vous ya l'école yango ake te Karine. Lelo lendi bana batangi ta oke lobi. Tala yango moni azoloba Karine, toza na kati ya communauté oyo bato balingi koyoka bafutilité. Moto atondisi 5600 personnes na live mpo eza nkombo ya Karine omoni. Yango na bi gg 5600 yango tosalaka boye alobela ne nga te nakende mosika te. Wera oti obeta concert aa na actualité, alobela Wera sa 5600. Mpo eza lokwa yo lokwa bato wana bayaka kotala bango balingaka bango mingi. Kolobela nga te, lobela papa chéri, lobela ata bamisie baza ebele bavie na biso baadolphe Domingezi kala mingi te baotya badate baa bastar ya minene. Sala émission lobela bango ota totaka soki moto akobeta 5 ka ya pamba makokosa biso na balive na biso. Tala bato bazoya ebele te, baoya ebele mpo bayebi ke bokoselaka makambo boyo découvrir bayoka lokuta na bino. Goma eza kuna moto ezopela, toyebi bino bolobela ya mboka jour azokatisa ya boye jour bazozwa Kivu oloyoka mpasi ya mboka ya makili etangaka ete beteni ya mabele ya mboka ezokende. Mais ye atali na Kivu na Karine, amoni Karine aza très important koleka Kivu. Nake nango lobela Karine, nake otema na coin, nake osala live ya Karine na place ofungola live, bato baluka ba stratégie, bato basambela ata mpo na mboka. Tomoni bato ba peuple ezopesa basoda mai video moko, namoni kutu basoda babeti garçon moko boye, soki balingi babotola eloko aboyi, babeti ye na masasi mona bato asali elo te nde basujet olobela bino boye. Soki mboka boye bozobotola mboka, bobotola na kimia ya mamba, obeta bato te. Population esali nini? Moto abundisi bino te, bokota na kimia, bokota na bino boke bozwi soki mboka ngo nde bolingi bozwa. Mais ere bokomobeta peuple masasi, bokomoboma bato, banani sikoyo oyo bodirige? Po peuple onka yango wana moko baboyi na bango makili etanga yango, baboyi kobundisa bino, bakotisi bino, bokota na bino na kimia. Basujet efo asala yango wana, ye alobela mambo ya mboka ti biso olobela politike te. Toyebi mambo mingi ya politike te, yango tolingaka mpo oloba mingi te. Tokotaka mokie oyo toyebi neti boye ndenge eza ya koyinda, tolobi mokie. Me bango makambo na bango soit disant politique, sikoyo na place ofungola live olobela politiki tout le temps, oza kaka nga nalobi o live na nga suka, nakoloba lisusu te, natikeli la polise asala mosala. Mais ka mokolo olobi bongo na 13 heures, na 2 heures lisusu baki okango na live yango. Nga nalobi live oyo ya suka, ngai natikeli la polise, nga makambo nyonso natikili ya na Belgique, nasali nyonso mbila kolanda finalement. Sans papier, o kombo ya Karine ebimaki, abetaki te. Mais kombo ya Karine ekebima te ndenge nini? Mwana Karine akendaka classe. Karine soit disant yoka mpoka ngunda, bosusu contredire bino ba yango. Karine, ngai nanga na expliquer bango parce que peuple congolais, Karine faut ko expliquer bango avec les détails que soki oporte mutu plainte na poto, kasi aza na procès verbal. Procès verbal eza nini? Soki koporte mutu plainte, okoka kotuna madame ki ofera oyo porte nani, madame soki mpe nani, Karine, ozokoma bango, bakomi, babimisi oyo bango batikali na ya bango, bango mpe yo ozwi. Après bapesi yo nkombo ya exemplaire, bapesi yo nkombo ya moto akolandela bino makambo mpo okende oka oza na avocat mpo otangisa avocat na eloko oyo okomi, oki opesa nano. Mais ye aza kokosa bato. Karine aprofite eloko oyo mati, bato bamati, ye aza kokosa peuple. Karine, il faut te faire comprendre bango que non, akosa te, que non, kombo ebimaki na commissariat te parce que yo oza na casier judiciaire. Mama e, eza kutu mpe commissariat te, kuna baporte plainte te, kuna mambo bakombo bayebi yango te. O yo omona moto aya normal, oloba o ndako wana eza enregistré te, dernière adresse ne eza na numero soki wapi brel mais école fala kende kuna oyo azoloba na ye. Adresse te. Sikoyo moto aza na adresse te, ere mwana akende ya classe na ekole, bakoki oyamba mwana aza na adresse te. Et puis ti ovanda na ndako na ville wana, ye akanisi awa ya lokwa baville moko lokwa bacité a eza na Flandre, a mbila alekaka na bandako lundi boye, bovandi, oyebi te, okanzwi basone: "Bonjour, bonjour madame. Vous restez?" Bayebi na banombre tozalaka na bandako. "Vous êtes à combien?" Ntango mosusu olobi de bakambo oyo de mpo bayebi kiwaka yo mo. "Ok, votre carte d'identité." Abaleki na bango, baye osala elo te, baoleka, omona mpe bakie mpe epa bavoisin. Bato bavandaka na Flandre epa baflama bayebi eya te lokwa Bruxelles, eya te lokwa baville mosusu kote balobaka français ke mpo mbila ya ifo likambo te. Biso mbila yaka à l'occasion de rien, abeti ne tour, bobengi ye te nini te, oza ya kolala, basone, aleki na ye kaka. Sikoyo yo nga na ovanda na ville ya bongo, ye moko ayaki obi afilme ye ndako, soki mpe amona ye ndako navanda na ville ya bongo, oya na ndako mobimba le oza no enregistré te, ndako yango mpe eza na adresse te, donc mbila osalaka mpe batravaux, bamona mpe bato baya kokota na batravaux, babimaka. Eh, batravaux bato banda osala, bayaki soki 6, soki 8 mobimba. E bagarçon banda oyo osala misala, balalaka, baomona deya ekomi lokola mouvement te. Kote oyo ezala nango makambo makeyele te. Ye moko alobaki bavoisin na ngai eza bangulu. Wi, ah, bavoisin ezalaka bangulu, basoso da bato mpo ya osatendre azala na voisine lokola boa na appartement, voisine na se to likolo te. Akosi amito bato bavanda meme na bafrance, na baville rekile oyo babengaka bacampagne. Na campagne kuna okuta kaka bato na bamemeti kuna ya mpasi. Oyebake moto ayamba ye mopaya, moto abimaki 6 heures, asali 3 jours nde azongi moto. Yango omona a bato nyonso na ville ba, ti na balabala partout camera onzeye bwana na nini oyo na film ya Louis C. Clark parce que banini ya nango banini ya tapote live s'il vous plaît. Donc nga kutu nde naza boye but na ngai ya Karine eza kaka nabimisa bango kaka naloba kaka na peuple congolais vérité que non bakosa bino te ya na plainte mami est ce que peuple yango mpe bapapaya na poto te bakosa bato ya kini je omoni moto aza na afrique nano aya poto te par exemple okoki okose aoyeba mambo ya poto te momoni peuple aza na poto aoyeba neke okosa mai ntango mosusu lokola alingaka karine te nde oloba ke natiaka bafleur to nandimela bango me bato bayebi na bango lokuta ti bato bayebi oh, yo oyebi te soki oza enregistre tata kaka na batrain banini wana baokango oyebi te kaka na babiye wana ba 3 euro soki ba 2 euro wana ya batrain ya batram wana ya babis kaka po ata baosengo billet wana billet te elocation ya mibale eza votre carte bashilo bazoloka geraldine tumba tole kotumba na te na kiti na gg na obela kotumba no te kolanda na obela oso na silisi eh, natumba bino merci mami mokonzi karine mokonzi na bango.